Le King de Kimakuta auti kosala soirée monene na Lyon. Soirée wana vraiment ezalaki réussite ye na Modoko Jafango Ferre. Bana Lyon balobi bato ya Suisse batiaka monoko, balobaki bango balataka na soirée, bomonani te, motu te amonani, moko te ya écurie ya Kimakuta, y compris ngai moko mpe attaché de presse. Mais moi j'étais opéré na mutu, na basali opération naki na Grèce na mutu, voilà, nakoya kokende te. Mais bino to bolandaki Makuta, bolataka, bayebi wa basaper, mais bomonani te na Lyon. Est ce que bobangaki bana ya Lyon to mpe elamba ekotaki nano te? Mondenge se mikotelaki na moment wana. Alors pourquoi bokende koepole oki mikono te na Lyon? Bon, merci trop. Opesi réponse ya ndambo ya ndambo. Yo molobi elamba mikotela wana, yobi ke pièce oyo nazwaki oleyaka peu presque ekende presque ba un mois et demi wana. Pièce oyo nazwaki yango normal mpona soirée wana, mais tellement na esprit ya bien, tosola bien, bango mpe bayaki te. Koma bakolona bato, biso bangi kokende wana, bango bango mpona biso bayaki, biso mpe na Lausanne bayaki, bango mpe na Lausanne bayaki te. Soki biso oye te na Lyon, ezalaki question te. Baloba te ke tobangaki bato ya Lyon na ndenge ya bien. Epermettaki kaka te, plus mwa batension ezalaki mwa bien te na ndenge ya bien. Yango moni tokendaki soirée wana te, mais nga vraiment pièce ezalaki avant soirée wana, pièce ezalaki. Po nga nazala mingi na Lyon, bana Lyon balobi ke atondimi kaka Kimi nde mutaka korepresente Suisse, abundaka partout, bamosusu batika koloba. Donc voilà. Eza problème te. Lelo mpe business abimi, ozomona lelo mpe abimi te. Te, mais na batele lelo, na batele lelo, lelo azoleka na bamiso, elo abandi bamiso kala te na ndenge bien. Donc eza nango mpo na ngai, nga nasepelaka te soki mwana Suisse azokende bunda ya mboka naninga na cadre ya bien, parce que bafingaka Suisse, Suisse wana basapere te, Suisse toyebi eloko te na ndenge bien. Lelo soki bana Suisse lelo bakomokomisa bango libanda, mpona eza plaisir. Mais bana Lyon, bino moko boyebi bika ntango ayaka. Ngai collection, ngai collection moins Masuki ayebi ndenge totoloba wana, chaque saison nazanga. Hotel Club Center Luanda, o sítio certo para se hospedar e realizar eventos. Tem para si serviços de hospedaria com suítes VIPs, bar e salão de festas. Localização: Via Expressa Benfica, por detrás do condomínio Boa Vida. Contatos: 935 49 62 86, 923 71 72 15, 933 86 69 35, 923 97 63 40. Hotel Club Center, Luanda, conforto, privacidade e bem-estar. À l'agneau, la gloire, rabaissé au plus bas des eaux, sacrifié pour les saluts, élevé au-dessus de tout. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi, Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi, Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi, Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Yeah. Ndeko na nga, naza koya biso. Ndeko na nga, telema, tokende ko kotala na biso avis de public. Ndeko na nga ko telema, tokende, parce que lelo ndeko eza nde fête, parce que lelo ndeko tokosepela. Yo moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka bamusicien, bacomédien. Ndeko, koma. Abidi Bibi, Didier Masuki. Abidi Bibi, Chez Didier Masuki. Abidi Bibi, Didier Masuki. Abidi Bibi. Bonjour, bonjour, chers amis internautes. C'est encore une fois votre humble serviteur Didier Masuki. Mo balamande Fapembe, ba mbote na bino tout bomesana kolanda émission ya bino avis du public partout dans cinq continents. J'espère que vous avez déjà invité oyo naza na ye, aza moto nakoki kopresente bino te nakomoka Biga Ntsumbu, mais ndenge ezalaka kaka, Didier Masuki, boyebi ke nakotaka partout partout. Tokoyeba Biga Ntsumbu aye kolobela biso nini. Lelo e aye kolakisa biso nini. Boyebi ke ye aza producteur sapeur, na chaque saison akotisaka eloko ya sika. Donc tokoyeba akotiseli biso nini e eza na nkombo nini. Et avant de commencer, ndenge ezalaka toujours, napesa mbote na baye nyonso bosoutenaka émission Avis du public, en commençant par ma femme super Anita Lelo, vrai chéri na Lyon. Mwasi nyonso aza kotambola, bato ya bambo etelemaka mpona bote na ye. Donc napesi bambote ebele, ozolanda mpe oyoki bambote na babika nsumbu. Bambote na mwana nanu tomoni mwana te, tokomona ekala te. Voilà. Et puis sans oublier, napesi mbote mingi na Mbuta Likasu oyo toza na ye awa pa président Bika Nsumbu. Apesi mpe bambote ebele. Donc aza na biso plaisir ato toyambi bien na Suisse, na mboka ya bien. Et sans oublier, c'est l'anniversaire de Biga Nsumbu lelo, le 6 juin. Donc ye aza Gémeaux. Donc ba joyeux anniversaire na ye, Nzambe apambola ye, abakisela ye bamikolo ebele ebele. Merci Masuki, merci à toi. Voilà. Et puis ekiri Kimakuta tout, napesi bino bambote. Alors sans plus tarder, baquestion Didi Masuki, baréponse ya Biga Nsumbu, le grand producteur. Bonjour le grand prod. Bonjour Masuki, comment est Kimia, bonne santé. Nzambe azobatela comme toujours. Malgré bato mikolo elekaki mwa moke malaise esalaki, mais bon, Nzambe abateli. Donc moi esalaki doa baconsultation, biloko tout bien. Donc ezalaki nde excès ya pression quoi, mais ça va. Nayesi bato déjà ke toyeba so okotisi nini, mais chaque émission amona ochange ya bilamba. Chaque émission fona elamba mosusu. Omoni, delmo sengaka tosala émission, nayebisaki yo te. Obayaki na okotisi te na osombi. Te, mpo ye oyo bakoma boye, na nakotaki te. Miyake na nakotaki te. Donc ngai sans pièce ya sika nango bandemisi yo te mpa na yo na même pièce. Donc bakuna alata pièce moko kala oyo oyebi te, baninga na cadre bien. Molingi miyaki mingi, koma loka moto ya miyaki miyaki, surtout ya miyaki fo ozala ya miyaki, fo ozala nango. Moi biso obundeli miyaki oyo mwa mingi. Nakopesa mbote na Rodrigue Mozombo na Pati Mobenga. Donc mwa trois bato oyo nayebi ke donc tobundela pièce na kati ya ligala, mpo so opesaki biso te miyaki ebele, basécurité esila, bagreffe ebele ebele, elobama so te. Lelo na ndenge na cadre na biso tobundaka ba miyaki oyo, donc esali mwa bien. Par contre, question nasombaka miyaki mingi, réseau eza kaka moko. Oyebi ke tobanda kosomba bilamba na Paris kala, ekomi ke bango molobela biso tokenda kosomba bilamba na Paris mpona batv, bazongisa biso mwa ndanga mbongo yango. Sikoyo na Suisse mpe toza na baboutique, donc tokoma kosala sikoyo bamanage ya Suisse. Donc miyaki eza monene na kati ya Zurich, le seul magasin mpo yosheka nga na Zurich. Miyaki kaka totikala ba Versace eza nango, ba Versace eza nango, ba Dolce ezali, ba Balenciaga eza, mais wana eza biloko na nga te. Mais okoma mungu, okoma mingi na goût ya miyaki kaka. Miyaki, moni miyaki eza facile mpo na nga parce que esimbaka mingi bataille na yo. Mingi na taille na nga. En plus eza babiloko moko okoluka taille 4 na miyaki ozwi te, soki ozwi 3 moni te ndenge ezalaka efonga fonga nango naninga efacilitanga mambo ebele. Lobilobi nayebi ke naza na mwa presque 5 6 kilo ya moins, parce que nga manaka na 94 kilo, 5 6 kilo ya moins. Nayebi ke un jour soki stabilité ezongi na calme, nakozonga mwa monene. Biloko na ngai oyo nakolata ngo kaka, mais par contre biloko mosusu ozwaki ya bamesure ya taille normal ekoleka so te. Yango wana mwa raison. Merci. Binga nti momesana kokende na moment oyo tovandi na oyo ezalaka moment moko ozalaka plus na Angola. Esali ndenge nini ke to okei te? Oza kote oyo oza baaffaire na yo kuna, Hotel Club Center ekomi na niveau nini? Mpo okei te pourquoi? Po moment oyo ozalaka ma mingi na Angola. Merci Masuki pour la question. Nabeti presque une année na kemboka te. Donc mokanda na ngai ezalaki na renouvellement. Ah, ok. Barenouveler aussi, barenouveler, donc c'est bon. Donc moni nayoki lelo kutu na susu bakopesa permis indéterminé, baninga yango nanga nazwi. Donc liboso eleki ba 5 à 5 afoki na prolongeaka. Donc sikoyo basangi système lokola biso banda kodépendre Berne, prolonger mikanda na biso eyaki na Berne po babali ya Berne. Sikoyo bien ekoma indépendant. Sikoyo te baza na machine ebele te, wana raison bango bapesi, bana machine ebele te lokola bato banda sika. Yango badoke badoke bato tosi ba retard, ata na bato basalaka banzumba, baza bagirane, basalaka badoke beti bakende yango na bavisa, bato to baprise bakenda bamboka na visa na cadre bien. Mais au moins chance, Nzambe asali baprolonger nga, donc c'est bon. Donc je crois que mois de juillet, août na na mboka. Hotel Club Center ekomi na niveau nini? Hôtel Club Center, tout va bien, vraiment tout va bien. Et c'est banda fonctionner makambo tout bar pe restauré, restauré bandaki na mois de mars. Na mois de mars tofungolaki restaurant parce que restaurant ezalaki na okangama. Donc hôtel mars ezo se comporter bien, malgré nalaki na mwa batravaux, po moni na likolo lokola nasala yango plein na likolo kuna, mwa mai ebanda kofanda, sikoyo mai kuna mwa piscine, sikoyo mai wana ezofanda wana ofiltre na banini na beton na bachambre na likolo. Mais nasalaki réparation na tout. Natie batole tout likolo awa, elinga elinga ba 4 tonnes likolo kaka. 4000 mpo na eza nango rien, 4000 opeyaka baensemble ya ba 6000, 7000, alors 4000 eza nango rien mpona. Ah ben wana eza likambo mosusu, obe likambo mosusu. Mais Biga Ntumbu, le King de Kimakuta, auto kosala soirée monene na Lyon. Soirée wana vraiment ezalaki réussite ye na Modoko Jafrango Fer. Bana Lyon balobi bato ya Suisse batiaka monoko, balobaki bango balataka na soirée bomonani te, motu te amonani, moko te ya ekiri ya Kimakuta, y compris ngai moko mpe attaché de presse. Mais moi, j'étais opéré na mutu, na basali nga opération naki na Grèce na mutu, voilà, nakoya kokende te. Mais bino te oyo bolandaka Kimakuta, bolataka, bayebi wa basaper, mais bomonani te na Lyon. Est ce que bobangaki bana ya Lyon to mpe elamba ekotaki nano te? Mondenge se mikotelaki na moment wana, alors pourquoi bokende koepole Rivekono te na Lyon? Bon, merci trop, opesi réponse ya ndambo ya ndambo. Yo molobi elamba mikotela avant, oyebi ke pièce oyo nazwaki oyo ça fait presque ekenda presque ba un mois et demi yango na garde-robe, natami te. Donc pièce oyo ma nazwaki yango na moyen mpona soirée wana, mais tellement na esprit ya bien, tosola bien, bango mpe bayaki te. Koma bakoloba na bato, biso bangi kokende mpa na bango, bango mpona biso bayaki, biso mpe na Lausanne bayaki, bango mpe na Lausanne bayaki te. Soki biso oye te na Lyon, ezalaki question te baloba te ke tobangaki bato ya Lyon na ndenge ya bien. Donc epermettaki kaka te, en plus mwa batension ezalaki mwa bien te na ndenge ya bien, yango moni tokendaki soirée wana te. Mais nga vraiment, pièce ezalaki avant soirée wana, pièce ezalaki. Mpo nga nazala mingi na Lyon, bana Lyon balobi ke atondimi kaka Kimi nde mutaka korepresente Suisse, abundaka partout, bamosusu abatika koloba. Donc voilà. Mais eza problème te, lelo mpe business abimi, ozomona lelo mpe abimi te. Mais lelo biso bandaka na bandimaka mongo. Te, mais na batele lelo, na batele lelo, lelo azoleka na bamission, elelo abandi bamission kala te na ndenge bien. Donc eza nango mpo na ngai, ngai nasepelaka te soki mwana Suisse azokende bundu ya mboka, onaninga na cadre ya bien, parce que bafingaka Suisse, Suisse tona basapere te, Suisse toyebi eloko te na ndenge ya lelo. Soki bana Suisse lelo bakomokomisa bango libanda, mpo na ngai eza plaisir. Mais bana Lyon, bino mo boyebi bika ntango ayaka, ngai collection, ngai collection moye masuki ayebi nde totoloba wana. Chaque saison nazanga collection moko mibale te, moko be mibale te. Donc elakisi ke par année nazaka na 4 pièces ou bien 2 pièces. Donc pièce nanga nazwaki yango déjà avant compétition wana, pièce nanga. Donc eyamiyaki nde bozomona wana. Soki toyaki te, ezalaki mwa bacontretemps na ndenge abi. En tout cas, mais bana mai, merci à trop na nyonso bosalaki na biso, bozali mpona mpe rive na mpe Modoko na Lyon quoi. En tout cas, merci à trop, mais le jour yango epermettre kaka te, comprendre, bacontre te ezali mwa ebele na ndenge abe. Merci. Mais balobi Biga Ntumbu amesala kosomba mingi bapièce ya Miyake mpo ezalaka moins cher par rapport ya Yamba Moto. Bacollection to Yamba Moto soki ebimi, babi osomba yango te, bamona kokenda kosomba kaka ya Miyake mpo obalanse baprix, oyebi ke Yamba Moto ezalaka plus cher, Miyake ezalaka moins cher, yango okenda kosomba kaka mingi ya Miyake. Répondre bato bayebisa nga ndenge. Basuki mingi ya koloba eza te na cadre bien. Soki déjà nabomi deux pièces 2000, exemple ka 2000 ou 3000 na Miyake, na ya moto mpe nakozwa pièce yo moko oyebi, na wana ozwa mpe na ya mamoto bapese na bien. Soki ngai nazwaka so bapese na ya mamoto te na ndenge ya bien, po ekomaki likambo yao nde totoloba nati. Donc basombaka bapesa mpo bazwaka banini banini na douane, bateria na douane na ndenge ya bien, na ndenge ya bien. En plus na ndenge ya bien, donc na Yoshi asalaka mingi banoir, Yoshi asalaka mingi banoir, banoir. Soki na biloko ya Yoshi na palais ebele, banoir na banoir, babiloko neti bacouleur ya bona, Yoshi komona ngo te, ya mwa difficile na ndenge ya bien. Sikoyo tokozalaka banoir banoir te. Momi nanga osala bananga, toki fete ya bananga, eza neti matanga oyo ezali na biti, eza mafete, mais banoir eleki to yango. Moi nga nasalaka différence, nga ba bapesa noir nasombaka so te, nasombaka so te. Mais toboyi te, na Yoshi bapièce ya plus cher ezali Miyake mpe eza nango, comme de garçon eza nango, nini Versace mpe eza nango, ça dépend eloko okoki kozwa. En plus ngai masuki debo yebanga, jamais nazwa demi Dakar oyo na ye, na ye na pantalon kaka na chemise oyo na short ya pamala esala émission. Ngai nazwa toujours mobimba. Nazwaka mobimba, bapièce nanga ezalaka mobimba complet. Nga soki pièce eza ndambo ndambo, nakozwa te, nazwaka mobimba. Soki opesa mobimba, ata na Miyake, ata na Miyake na banini, ezala mwa ba 3000, 3000 te, 2000 te. Mais par contre ekei na ya mamoto mpo kozwa pièce, pièce ya 2000 na ndenge bien. Donc wana eza nango raison te na ndenge bien. Napeyaka mingi Miyake parce que Miyake ezwaka nga bien. En plus Miyake eza facile, eza na Zurich awa, nga na besoin kende Paris te na ndenge bien. Merci. Pichu Matwana, nasi ozoyoka ndenge. Pichu, bambote na yo ebele yango wana. Pichu Matwana, mwana Kimbangu, mwana kalamu ya ntongo, Pichu Matwana. Donc voilà, ozoyoka ndenge le grand politique azopanza poke baza la cosmétique na kati ya Paris, oza koyoka. Mais balobi, il paraît-il bino ba, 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 bon, bino te, babi ke yo, il paraît ozalaka trop complexé na basapeur ya Paris. Bayebi Bika Ntumu aza complexe makola basapeur ya Paris, donc abangaka bango mabe nsima nsima na bango kokumisa bango, mais bango bakumisaka yo te ntango basalaka bémission na bango. C'est pas problème, nga napesaka respect na motu tu, mais nandimaka motu azosomba, nandimaka mpe mambo de dibe, mambo de dibe asomba chaque saison asomba. Ntango na kotanga mambo de dibe, natangi bato bazosomba, fo kopesa bango bonheur na bango wana. Mpo na nga, ntango natangaka bato wana, eza teke mpo na s'attache na bango obete complexe te, eza complexe te. Mabe tokoma nango yango wana. Lelo ata moto aleki oyo, ndima ete aleki, ça c'est le problème. Bandima topesaka bato bavaleur ntango baza na bomoi na ndenge ya bien. Nakobandela yango susu neti Kina. Kina, makambo azosala lelo na forme, tokoloba bisalama mater. Cyril Kina. Ah ben oui, Kina, Kina par année akosomba te 8 pièces, 12 pièces, ya fo beta moto maboko. Cyril Kina. Ah ben oui, maboko. Ah, donc yango wana. Soki oboyi, ozaka moto ya mabe. Sikoyo neti ngai nakoloba nde bando boyaka bato ya Paris mpo ekoma yango swanaka, c'est pas intéressant. Réalité yango wana. Mwana mai azosomba na Paris mpe bafutere baza, bameneur de jeu mpe bazali. Donc ape biso na susi bafutere baza, bameneur de jeu. Mpo ngai naza nanga le premier associé, naza jamais le premier, naya te mpo nazala le premier. Mais est ce que le premier aza? Bon, le premier akozala na ye, mais le premier mpe mabolome ezalaka ya basaison. Omona année oyo yo beti danger, année wana moto mosusu akobima, akoleka kaka eza na kobongo na kati ya bien. Yango namoni ke na sina yango alobaki. En tout cas, bana mai oyo azokoka na ye kosomba bilamba ba 15 000, ba 10 000, bravo. Mais na ndenge abie, elamba elatama kaka na saison. Elatama na saison ya 6 mois. Après 6 mois, atoye na blouson na 30 000, soki osomba yango na 2004 ko, lelo okoya kotianga makele te. Donc ngai so nalati bilamba ata ya 3 000, yo olati bilamba 15 000, soki eza ya saison passé, ngai oyelaka makele te liboso. Po pendant 15 ans wana oyo osombaki elamba wana, ti lelo ngai nasombi combien? Tosola ndenge wana. Merci. Bozolanda Bika Ntsumbu ndenge azopanza poke po makambo oyo ezala misiki. Balobi Bika Ntsumbu, ndenge na pose yo question, tu fais comment omoni okabola vie ya kiplay, ya bilamba, vie normale ya baaffaire na yo, ya bandako, hotel et vie familiale? Osalaka ndenge nini mpo okabola vie wana misala? Donc te, tu wana okokombina yango na sens ke otiaka eloko na place, eloko na place nango. Boulot neti boulot mambotel eza maboulot. Topesa exemple atina, tobisa balare wana nde barakash quoi, mpona asala baréparation, barévision, biloko mwa ndenge wana. Boulot ya bilamba, bilamba okozwa ta, bilamba okozwa ta pendant 2 mois, okangisi bambongo na yo, be 3 mois, okangisi mbongo na yo. Neti kotoyebi ya bacollection ya hiver ezoleka na tele, tozotala. Soko bando bakisa mbongo no sikoyo, ntina wuti okosomba. Okosomba. Na ndenge bien. Mais par contre ke mambo oyo neti baboulot ya bapalin, ya bapalin ou bien bamama miziki, eza babiloko neti miziki, nga mona préparaka yango. Nayebi ke mois oyo, mois, napesi exemple ke d'ici 2 3 mois, nayebi ke naza mwa calme, na préparé ndule moko na 2 mois, ezaka de 2 mois, 3 mois, c'est ndule yango. Donc eza mwa compliqué te, compliqué te. Mais balobi na niveau Angola, jamais olingaka kolobela makambo elamba na niveau Angola. Yo oza angolais, mais olobela yango toujours kaka awa na Suisse. Mais ntango okendaka na Angola, balobi jamais osalisaka ata badéfilé de mode epa bangolais na makambo ata bilamba, comme si ozalaka intéressé nango mingi kaka awa na Poto. Mais ntango okendaka na Angola, okipaka bangolais te, baplay yo Angola mpe mpona olobela mo makambo ya bilamba, rien du tout. Naza parmi bato ya liboso oyo ntango nasala conférence ya presse na Angola. Moto ya liboso apere ya liboso Angola asala conférence de presse na Kini, namona Serene Kini asala yango, c'est bon. Na Angola asapela biso, asala conférence de presse, nabengisa basapela Angola. Afande aza wana, afanda kuna kiti moko, bato bamona, namona afande afanda nanga tobema Angola. Mais par contre kosala bamanifestation ndenge olobi wana, yango sikoyo babolela komi nango mpona nsima. Donc fona kokisala mwa basoirée, basapere à tous les quartiers, boye na hotel na nga, bosali soirée comme ça, le premier na le deuxième na le troisième moi moi quelque chose, cadeau ya wana, biloko na kosala. Mais kolobela mama Angola, omoni bangolais babanda kolata banda kala. Masolo bozalaki nango na veri na très bien. Nakopesa bino ka exemple, parce que bato balobaka oyo na banzembo ya veniaka, basapere bangolais bazalaka te. Sisi Selengi, petit ya confiance, vie na biso ya ngolais te, vie na biso bangolais sera mpe bavérivé bazali, bavie ebelebele baza, bavie ya Tiomobiala mpe bazali, bato bavie bazalaki mpe ebele oyo bakobeta forme. Donc Suisse eza na kati ya clair mama bilamba, bokolongola yango jamais, parce que soki tolandi na proclamation ya Viniaka, bana Suisse bavie Gimicho baza na kati. Gimicho mwana Suisse, onaninga Suisse eza na kati. So tokele mpona bazombo ndenge balobaka bazomba bilamba ya bango te. Vie na biso Sisi Selenge, petit ya confiance na azali, onaninga baza mpe ebele, baza ebele, barivirivi bazali, bavie na biso badombengani bazali, malgré balobela bilamba te, mais baza, baza mo ebele, baebele. Baza ebele, mais Ntango bande kolobelaki bango basapeur, babande kolobela yango na cadre comme quoi ke baza bacongolais, babande komibimisa te ke baza bangolais. Pourquoi? Oui, mais omoni eloko débat na bato mingi balinga kosala yango te, neti vesti selenge po viana aza moto mayela, aza avocat déjà na Angola. Soki otuni ye oza Angolais obenga Congolais, akoloba noka tuna be mboka eza ya ye. Olani mpona koevite babiloko wana cadre ya bien. Donc koma nango bongo, soki otuni moto ata vérifier, soki otuni ako bana ona Congolais, Angola, po toza mpe na besoin bato ya Kini po poni promotion na biso koleka makasi. Biso na Angola toza na makambo lokola na Kini te. Promotion na biso ya bato mangala na Kini po euta kaka Kini. Yango totrabayamoni mbuta likaso aye, mbuta likaso ndenge aye wana. Donc mokili ekotala par rapport nabengisaka journaliste moko ashungu asalanga émission, ekotambola ndenge tolingi. Merci. Ah, ok. Mais siko proposition na yo eza nini mpona bajeune sapeur ya lelo? Likambo natulaka yango chaque fois, s'il faut dire un mot mpona basapeur, bajeune sapeur oyo ya lelo, tozomona basapeur mosusu lelo vie na ye elamba, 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 mais ata terrain na mpasa eza te, ata terrain na ntsele eza te. Moto mosusu akoya koleka na émission: "Nga nazala bandako, nga boye boye, nga nazotonga boye boye." Ntango bolanda na ndenge akati boye, makambo wana nyonso azoloba wana eza nango te. Mais nakoloba eloko moko par contre ke bapeti misusu mpe bazala mpe na makambo, baza neti petit nanga RBK Bokechu etiana, aza makambo, azolata danger, azotonga mpe bapale na ye, aza makambo na bamboka baza na bango. Eza kaka ndenge kaka biso génération nanga mpe baza mingi mpe basala bango mwana asali te na cadre ya bien. Yo moko oyebi ndenge poto etambolaka. Donc eza makambo ya kudei na makambo ya mutu kaka olandinga na cadre ya bien. Mais bajeune na biso mpe ya lelo bazolata nde biso tolataka, nde biso tolataka te na ndenge ya bien. Bango bakende somba bachemise na bango, mona asombi chemise na ye moko ya Versace ya 800, aluki mwa basket na ye moko ya Balenciaga ya 1000, abeti mwa bango. Ezalaka mingi balichi na banini ya biso. Tokendaka ma ozokende zwa pièce ya suka obe pièce moko oyo oyebi ke ekotourne se bato bato bakolobela. Bato bakolobela. Donc eloko tozalaka na différence, bapetits baza na meilleur temps ya kobomba bambongo na bango mpo basombaka bango bachemise na bapantalon, olandinga, na babasket. Mais nini mabokosa mpo bolongola eloko oyo na mito ya bato ke quand il y a un sapeur, oza voyou? Bazomona kaka moto ndenge ayelama, bazomona po soki bamoni kaka moto asapeur, ntango tokotaka na bafeti, babiki moto bazomona mamoko moko ndenge abunga nzela, comme si akosala rien na vie na ye, comme si aza na rien. Eloko oyo bokosala ndenge mpo bolongola na mito ya bato? Eloko fo tolongola na mito ya bato yango oyo. Donc je m'excuse na mizwi te, nga moko mpo nga na ndimaka bato yango, natangaka mingi kina. Donc kina asala bapreuve, atonga palais na ye, tomona palais na ye. Ok, un sapeur akende komela, fo komela na palais na yo. So okomi na mboka, komela na palais na yo. Eloko ya liboso. Ya mibale, ozala na car na yo. Na biloko ya mibale ya très important, bovenaka alobango déjà, aloba yango. Bapeti na biso baza na moins de charge par rapport à biso, mpo biso olati bilamba ya batembe, olandinga, tolati bilamba ya batembe ma. Donc moto azoforce yo te, mais yo fo ozalaka kaka, fo ozalaka kaka. Bango eza nango bongo te. Petit mosusu soki olela ane asombi na ye te, motu bakolandi aza na ye te na cadre bien. Mais par contre ke kobimisa bato bavoyou eza kaka na cadre ya bilamba, ke bato basotaka sotaka, oyebi ka bato basotaka sotaka. Apesi guide na biso vieniaka, bato barespecte ata mokolo moko te, mpo akende babulo te, akende banini te, via viva na cope. Nzokande bazokosala epoko wana mpo toza kosenga nango bongo bongo na cadre bien. Mais balatisa biso kaka, balatisa eloko wana, balata ya sapeur fo azala moyibi, fo azala voyou, fo azala gigolo. Baza mpe na kati, baza, mais eza mpe na badomaine nyonso, eza mpe na badomaine na miziki mpe bagigolo baza. Mais ya bamiziki bamona yango te, babenga yango matolo bongo. Biso sikoyo na biso bagigolo. Misiki kena mpe kaka ndenge na basapeur olamba mineta bia bosala yango fia fokende misiki. Mais moto basombelaki elamba pa ya mwasi mpo aza musicien, bakobenga yango matolo. Mais biso mpa na biso bakobenga gigolo. Omoni différence eza wana? Oyo aza musicien. Toza na biso kaka ndenge moko, biso tobetaka bamatolo na cadre bien. Merci. Baza na cosmétique, ozoyoka ndenge Biga Ntumu aza kopanza poke. Donc tokota na likambo sikoyo ya baproduction. Okomi na niveau nini na niveau ya baproduction? Production asuka te kosala oyo tozalaki na Lausanne, biso tous, c'était toujours Jean-Franco Ferrena, le king de Kimakuta. Sikoyo ozo envisager production nini lisusu? Et puis na camp bato bazela susu? Normalement nazobule sikoyo, nazobule na so petit pays, nazotosola naza na États-Unis. Les Camerounais. Camerounais, petit pays aza na Ozongeli basystème wana ya nakotisa mpe mwa kwa bandula ebele, asili bandula ebele lianga esimbisimbi te. Esimbi te. Esimbi te. Après corona, bato mpona kobima ekomi mwa mpasi na baage na biso na ndenge ya bien. Yango sikoyo nazongisi mwa ebule na bi te, bacamerounais, baivoirien. Totakela na bango ntango ekotourne bien, après tokota so bazeti. Mais sikoyo ozongisa bango mpe kaka kota bien awa bien? Oh, normalement de temps en temps Lausanne, Lausanne bien lokola asala sato seza wana tata bien mpo nazwi boîte. Olobi samedi tokozala na boîte wana. Masa moko ayelenga aza na boîte abinanga bika ya kotyanga poids to na se boîte. Nazwi boîte mpona kosala bandule quoi. Bon, na bien eza monene te, ba 140 personnes, 150 personnes. Bon, ça va quand même. Te, mais nga na besoin ba 250, ba black and white. Po boîte ya 150 kosala wilo te, wilo te. Otanga otala cachet ya wilo. Donc yebi fo aya lisusu comme d'habitude. Ndenge aoya, otali cachet ya wilo, otali recette na porte, ata otie billet. Hotel Club Center Luanda, o sítio certo para se hospedar e realizar eventos. Tem para si serviços de hospedaria com suítes VIPs, bar e salão de festas. Localização: Via Expressa Benfica, por detrás do condomínio Boa Vida. Contatos: 935 49 62 86, 923 71 72 15, 933 86 69 35, 923 97 63 40. Hotel Club Center, Luanda, conforto, privacidade e bem-estar. Hotel Club Center Luanda, o sítio certo para se hospedar e realizar eventos. Tem para si serviços de hospedaria com suítes VIPs, bar e salão de festas. Localização: Via Expressa Benfica, por detrás do condomínio Boa Vida. Contatos: 935 49 62 86, 923 71 72 15, 933 86 69 35, 923 97 63 40. Hotel Club Center, Luanda, conforto, privacidade e bem-estar. Mpoka ya 250 place mpona 250 place mpona bandule lokola bamewe, bawido, bapetit pays. Donc babiloko wana esengaka mabuku ba 150 place. Okozwa biso bamisi bana moko bakobetaka na bango neti tokozwa biso bamisi mosusu ba 150 place. Banord baekoleka nango, tozwi neti bamisi mosusu, ba Richard Amogo ekoleka biloko wana, bamisi na biso basaper, bavie Modogo ekoleka. Mais so tokomi daa na badesenga ba 300, ezosenga vraiment. Donc faut eloko mwa mwa ya mwa mosusu kwa elinga bien. Les grands pote binga ntsumbu, mosala na bino kotambola na bamusicien, ozala na bamusicien mingi, bolanda mpe mwa musique ndenge ezala kaka. Le 15 juin, événement monene eza awa na Genève ya Ferre Gola na arena oyo ya biso ya Suisse, oyo ezaki bamusicien mingi bayaka yango te. Ferre azwa kolongola biso soni ke bayebaka un Congolais akobeta na arena na oyo ya Genève. Un mot mpona concert wana, nini okoloba mpona jeune frère na yo? En tout cas, déjà napesi mbote na nga na mama Mishingita Kongolo wana, aza sœur, atiaka nga bapoids. Mishingita Kongolo. Mishingita Kongolo, ye mpe azobenga déjà. Samedi passé, dimanche passé, bazalaki na réunion, babengaki nga metema, nazalaki na mwa mwa occupation wana, nakendaki te. Bato affaire babengaki nga. En tout cas, na bana Suisse mingi ya koloba eza te. Donc totelemisa bendele na Suisse, surtout basaper. Amoni nga na bilanga mingi basaper. Oyamba basaper ya Londres, bakoya ya bango ebele. Boya, tobeta bapièce. Okozala? To intercale, nakozala na ngai naya te. Normal moni babiloko wana remo nayaka so mingi te, mpo nga mpe bato bayaka te, bato bayaka te na makambo nanga, makambo nango mpe nakokendaka te. Mais wana eza yango bafere. Ya Ferre tokokende mpo auti ne libanda na ndenge bien, auti libanda plus aza moto ya musique ya mboka na biso, totia yango poids. En tout cas, déjà nasepeli to mpo na Ferre. Emoni donc bato batenir nga rigueur te. Bacritique, bacritique oyo bato basalasala Ferre esali lelo tosala émission Ferre na Fally. Donc excès ya babengango nini, baanalyse, baanalyse, biloko bato bakosala wana esali etire Ferre lelo. Ferre otali mpe ata banombre de vues mati ebele par rapport avant. Otali mpe bacontact, barelation, ndenge azobeta babiloko oyo na ndenge babiloko barena oyo tout wana ezaka na cadre. Tobanda koloba liboso ke Ferre abanda kotekala nsima tout. Donc Ferre vraiment arattrape quoi. Merci. Donc tokosala wana mpo bana Suisse boya, boya totya poids na ndule wana. Wana eza ndule na biso ya bana Suisse na ndenge ya bien. Donc bato bakuta libanda bakoya kointercale bato ya Suisse te na ndenge ya bien. Tokozala wana, moto tu aya. Basimo mbongo auta Londres akoya. Ame tokozala te, bamiyeke yango. Bamiyeke yango. Eza likambo nde kaka oya nauta ba ngai ngai so oye na bilamba na 50 000. Soki eza kaka ya année passée, ezolobela ngai eloko te. Ngai vomi yaka na eloko ya 1000, mais ezala ya lelo. Baking Prince Lausanne bakoya. Ya lelo eloko boutique te, kasi te boutique. Soki boutique okendaki no boutique, yaka na yo. Soki okendaki boutique te, yaka na yo ndule, mais zala no kaka na mwa point na yo. Zala calme. Mais soki okendaki boutique nde biso tokendaki, mpo ngai nautaki nanga boutique. Donc nga pièce na ngai ekoti na avril awa. Donc pièce na ngai ekoréunir samedi wana, tokozala wana, ekoréunir. Zephyrin Molemvo, bambote na yo epa ozali. Zephyrin Molemvo. Voilà. Tokozala wana na Lulu business quoi. Lieve Mazeko mokonzi ya bien napesi yo bambote ebele epa ozali. Willy Kamenga. Petit na nga Dieku bien na auta kozwa pe pièce na ya Versace tokokutana wana quoi. Mais osilisaki mpenza réponse wana te ya bajeune na biso bapart elamba boye bamosusu basala na bango, mais s'il faut donner moi un conseil, parce que baza minoritaire oyo baosala makambo neti yo oza sape olataka me oza na makambo tu. Masuki, okoteya communauté na biso te, parce que toza déjà na problème. Omoni alandaka vie Jean Bobal. Jean Bobal alobaka eloko moko lelo, faut d'abord mpona kosala makambo tu na baafrike wana, mpona lelo d'abord faut kochanger mentalité. Eza facile te mpona kochanger mentalité. Oyebi ke mokonzi ayibi mbongo, azwa kabila na kati, bozobeteli maboko, boyebi ke aza moyibi. Donc mbongo na bino bayibi yango, bazokabula bino, bozobeteli maboko. Siko bule bato ya ndenge wana yo siko, ah, tika vie wana, vie wana aza gentil, akabaka. Omoni biloko yango. Donc biloko wana tout, mentalité ya baafrika faut changer yango wana, eza problème, eza problème. Déjà toza na babiloko ebele na vie, kobonga te. Soki oza africain, soki okufeli mutu mutu na famille, okomi ndoki. Soki obeli, ekomi ndoki. Donc ezalaka makambo mibale. Bafingaka bato ndoki na sida. Donc bakosala bacampagne ya babiloko wana ko ebomi mpe yo. Bato mingi bakota bapale na ndenge abe omoni. Talaka bamentalité mingi, donc faut changer mentalité. Eza facile wana. Soki pamba bilamba lelo okopesa, okobanda banda. Mais vie niaka lobango déjà na bato bayoka conseil, malgré biso toyaki na longi lere wana, mais lelo ekoma koteya biso. Mwa esika ekosaka mbongo ezanga te, ndako na ngai ezanga te, banyolo na ngai ezanga te, mwa esika ekosaka mbongo ezanga te. Veniaka teyaka biso te, boleli balere wana déjà, mpo bavene bakosa basengata te. Baveniaka bakufa, bakosa basengata te. Boleli balere nini wana azoteya biso? Sikoyo yo oreni, oreni bapeti oyo bazoreni mpe eza ta na bango. Soki abandi oreni, exemple, apesa exemple, abandi oreni na 18 ans, tikili eta tina ba 25 ans, akozwa conscience. Po biso tokeyeba, biso bakenda nango te ba 50 ans, te ba 30 ans, 30 ti lelo bazwaka conscience na biso. Masa nanga mo tozwi la, toke cop, tozwi la boye, nga nango mpe yebe mpe nanga 6000, ye azwi 6000, asombi bilamba na biso. Ayebisi nga no bika kare mata, kare mata na pale te, tanto mata na pale, bamona bilamba nanga yo kaka no, bamona yango te. Ozomona siko bate ameme kare mata na pale te, immeuble mpe déplacera te. Olandi nga? Soki otonga immeuble na yo, etali yo. Bilamba eza makambo wana kutu te. Sikoyo bato bilamba biso baza bongo, nzoka nde makambo bilamba veniaka aloba ma inzo vie bokola ba inzo ya ngolo, nketo ya ngolo, donc kaka ya ngolo. Veniaka alobi ke banyole na ngai eza nango, ndako na ngai eza nango, mwa esika ekotaka mbongo ezanga te. Biloko misato yango naka tozolobela. Donc yango wana kaka bazolobela. Soki ntango bazoloba bongo, yo olingi baya koteya, donc vieni akaya na pala ya koteya yo. Ah mais non, soki oyokaki bande te, etali yo. Mais eza na bajeune mpe ya ntango wana mpe bayoka yango te. Te, bayoka, bayoka, me bazwa yango na considération te. Eleka na loyenge. Donc vie azoyemba, vie azoyemba, wana vie azopesa toli wana ezalaki toli conseil yango kaka lelo. Kasi baverive baye na même idéologie. Soki olandi bien, baverive baye saper akozalaka mandia te. Eza eloko moko ebakisami likolo, akozalaka mandia te. Mais soki tozongi na nsima, kimandia yango ezalaka nano. Saper akufaka mia lar, elamba eza te, mbongo akolia eza te, mbongo apale eza te, biloko yango wana kaka te. Merci les gars pour dire Bika Ntsumbu, tokozwa mingi te, toka tolobela mingi likambo ya bana mai tout. Vraiment boya ndule, bosala faire plaisir. Nga naza ni wario ni gaulois, naza moto ya motu te. Yo ozalaka no moto ya motu nyonso. Naza moto ya motu te. Nga nalobaka réalité. Soki heure moko mwa babiloko ezalaki mpona Ferre, tobanda Ferre ezalaki mpo alamuka, Ferre alamuka. Donc esala biso bien yango. Donc tika kolobela so Ferre eza te. Ferre abeti de Adidas Arena na Paris, tomoni baplein aye mpe. Eloko biso eloko tokosenga yango wana, baya mpe kaka ebele, bahéritier baya. Na regretter kaka Wazeko abeti te, mais bato wana fo baya babetaka to wana otalaka baforce. Te, Wazeko abeti te, ateke kaka so 400 billets. Badirigeant ya Arena basepeli te, baannule. Wana selo, wana selo biso bato manga. Bo bakoannule mpo ani so abeti te, atiaki ni libaya koma abeta te, c'est-à-dire il y a quelque chose. Tomoni bamaison de bamaison, Wazeko apepisi baraison ke équipe ni bombe ezalaki te, yango abeti équipe na bombe te, azo bamisia ya kosangisa sangisa, amonaka yango bien te. Abeta na bango mandaka, aza na bango na poto. Raison, il faut tozala clair, ezalaka makosa te, ateki babillet moke. Soki totyana mai na se, eza mpe problème te. Soki mbala moko eyaka te, bamusicien tunangaki, musicien moko aleka auta koloba, musicien moko monene auta koloba, musicien nini asala mpiaka te. Bamusicien tomonaka wana bakendaka mpe na coin moko, abeti bo mpiaka vraiment, mpiaka vraiment. Mais les gars producteurs, so otali baFerre baza na top na minute oyo, otali baFally baza na top na minute oyo. Mais yo oza na top te, pourquoi okende koluka kotia lokolo esika batiaka te na momo ozaki oyebi ke succès comme tel eza mpenza te? Tozoloba vérité. Mais mutu amizika na bostacle ya bostacle, Wazeka ameki, amekaki na stade de Martyrs. Wazeka nga nalingaka, aza courage, aza courage, aza 100 fois essentiel ya beta. Essentiel asala spectacle na podium. Bato biso bakodécouvrir kaka mpe jour wana. Sikoyo bapusi yango soki le 14 décembre, omoni ke banili yango te, me baprolonge yango. Mais sikoyo le même le 14 décembre wana mpe na arena ya monene, nani, Gims akobeta kuna. Te, mais odérange Gims, odérange Wazekwa te. Gims odérange Wazekwa te, Wazekwa akobeta na. Ok, on verra, on verra. Mais en tout cas, monstre d'amour, courage en tout cas. Omoni, donc esalinga masusi, fallait kaka kobeta, mais bon, eza makambo eyaka. Ndenge mise moko monene alobaki ke mise to asalaka bampiaka quelque part ou asalaka bampiaka wana, ezalaka nango. Okosala mpiaka, mobeti, mais ye abeti te, baboyi abeta, donc c'est grave. Mais soki eza bongo, ndenge aza, est grave, c'est grave. Ndenge olobi wana, basale mosusu eza basale ke sale yango moko ekonile ndule soki okokisi nombre ya babillet basengi te. Mais ngai, mpo na Wazekwa, ndenge nayoki wana, baexpliquer ke ezali mama billet te, ya makambo nde ya bamusicien. Bon, eza raison oyo bazwi mpo bayebisa bato, me bato baa bana mike te, bato baa mikolo, bayebi nde ndenge etambolaka, babillet te me moke, voilà. Mais bon, poso tokende yango, babongo ezala kaka ke oh non, main rouge, main bleue, soki main vert, on n'a pas besoin de cela. Merci, chers amis, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était juste tosolana, invité na biso, le grand porteur Biga Ntsumbu. Boyoki ndenge alobi. Andiris abosani yo na émission Mbuta Likasu, me oza pire nga, oyebi kaka eza makambo eyaka. Andi Iris. Andiris yango soki ozwango kuta ebele apa masuki ya yo yango na ebele. Fex Bofenda ya yo ebele. Fex Bofenda. Mayo Jean na Lyon, Claire Essence na Lyon, bambote na yo ebele en tout cas, mama, comme toujours en tout cas, mare nanga Mishingita Kongolo ya yo mpe ebele yango wana. Napesi mbote nanga susu na Suka Chubak na mare Ndula na Delemo, Rijana Chiwara, comme toujours, maître à Weston, bino boyebi kaka ti lelo moto alongola ye aza te. Napesi mbote mpe na Maria Belisima wana, momi ya Rijana, vie nanga Rive Kono na Genève. Napesi mbote susu na Rex Buluku, Brice Nkuka, donc bato baye apeti nanga karaoke akona bosala mpe na misala ya moto ya likaso. Bato babolimbisa bino tout. Donc obosana te James Lemiala yo mpe yango na ebele na Allemagne. Colonel Fodi Lumbwe, mariage na ye mpe na juillet. Te, toza wana, toza wana. Toyindisa kuna na juillet. Na juillet. Tokoyaka na bapièce ya kala mpo na juillet biloko ekoti nanu te. Wana ya période ya basolde na ndenge mpe nakende kozwa bino pièce moko susu likolo na solde, comme ça ecouvrir mpo bebenemi ekomi mibale, ekomi mibale. Merci. Merci beaucoup, merci beaucoup, chers amis internautes. C'était Biga Ntsumbu, le grand producteur. Vie nanga Alger la na kati ya Neuchâtel, bambote no yango na bele. Vie nanga Tosi na kati ya Bienne, vie nanga Manuaku ako, vie azali awa mpe, vie nanga Médard. Donc bavie baza ebele, bavie baza ebele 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 vraiment quoi. Oyo bayoki kombo ya bango te, bolimbisa. Donc nasalaki liste te quoi. Ah, petit nanga Julien na Nzumba, bambote no yango wana quoi. Merci. Merci, salutations à toi, Dodo Tomako na kati ya mboka na yo na kati ya Bienne. Napesi yo bambote ebele. Pichu Matwana, mwana kalamu ya ntongo, mwana matonge ya ntongo, matonge kauka, donc mwana kalamu ya ntongo, Pichu Matwana, bambote ebele. 00 moto gashi, autrement dit Raf Botela. Ye tobengaka noko. Voilà. Pichu tobengaka noko. Pichu Matwana, napesi bambote ebele. Victor Alongi mpe na Italie, yo bambote wana leka Pichu. Voilà, bazala cosmétique na kati ya émission oyo na nkombo na yo. Nzambe apambola yo, bambote ebele epai wapi ozali. Vraiment, tomonani na prochain numéro. Omoni bato bazoconfondre pièce oyo eza vert, wana ezalaki beige ya hiver. Olaninga yo oza na bacouleur ebele ya ba rouge bordeaux ya ba afin okata na émission osala ndenge basaison so eleki nyonso, otika yango na placard. Masuki omoni aza limbisa, omoni oyo eza pale nanga te. Donc garde-robe na se tonda, nakobendela quelques pièces eza awa kutu, biloko mosusu komata likolo po na se kuna garde-robe etonda. Beni nango, donc Biga Ntsuma awa obendela biso quelques pièces oyo evandi awa. Donc voilà, ozomona yango aza koya nango. Famille lelo tu, bambote na bino. Bapièce oyo Yamamoto oyo nasomba yo cherche na nasomba na Paris. Ça, c'est du Yamamoto. Oyo Yamamoto nasomba na Paris, bapièce omoi pale nanga eza na se. Palais na ngai eza na se. Donc oyo evandaka nango parce que ese elongwa déjà na nini. Donc ekolata masu te. Ezala na étiquette na poche. Na poche. Loboko ya mama. Oyo matiya. Ya matiya. Ebimaka soki 5. Olandi nga? Olata yango susu te. Ah mais omoni? Donc yango biso. Neti oyo mpe. Bope matiya. Omoni ke tokuti yango likolo. Donc oyo emata déjà likolo. Donc surtout na ndenge hiver esili. Nalonga ntina kolata yango soya. Matiya. Voilà. Ya matiya. Voilà. Merci beaucoup. Bika Ntsumbu alakisi bino, j'espère bolandi nyonso. Un conseil na ba jeune ya lelo boza kolata oyo babengi yo sapeur. Bolanda Bika Ntsumbu te nde bozomona bazolakisa bilamba boye. Ya asira déjà vie na ye. Donc aza na hotel ya monene babengi hotel Club Center na kati ya Luanda ya monene. Et en dehors ya wana auti kosomba susu grand terrain ya kosakana te ya danger. Wala terrain otasomba yango avant avant otasala hotel. Donc tozalaka mayele ntango ozolata yebaka mpe avenir na yo. Elamba eza avenir te. Bana bakotika na bilamba na yo te bakokende yango epai te bana tozobota. Il faut koyeba. Bino mpe basapeur oyo ya koleki na télévision mpo bamona ke yo danger oyo impressionner bato ke oyo naza na eloko boye boye avis public ebanda olanda soki olobi kozala ndako boye avis public ekende bakende kovérifier soki eza vérité te tozongi na plateau tolobi ke sapeur intel makambo alobaki akosaki eza boye te eza boye te eza boye te. Toza na beze communauté buzoba na tolingi yango susu te. Ntango ozoloba ya Bika Ntsumbu ezali bokomona mpe na publicité ya bozomona yango wana ezoleka hotel Club Center. Eza te oye nga nazotonga nasali boye nasombi yango boye boye te maloba te tomona na video bato bamona bakeno tomonaka ba Cyril Kina yokolimba bapesa yo shigma boye emata nango na deuxième palais donc ekoma biloko ya réserve biloko ya réserve pièce oyo ezalaki bakata tona na 4000 ezebisa cash na saison na ndenge ya bien. Mais siko sentiment na opesa na biloko ya nini soki feti mo bolati yango bolati danger mpo bobwaki na bino yango na palais olata yango susu. Alobi na oke tozalaka wana mutu ça perd tout akoma na problème na garde-robe soki ofungoli otala ma donc nasombaki yango mpona nini onalinga na cadre ya bien soki tokangisi bambongo tosomba biloko tu biloko ma. Bon, yo heureusement que oassuré déjà avenir na yo. Voilà. Merci chers amis internautes, tosukisi émission awa. Oyo ezolala ngo na moto likaso. Bozala mayele. Eyela ngo na moto likaso. Eyela na moto likaso. Matia matia. Eyela na moto likaso. Ya yo. 4000. Merci, merci. Il a déjà soki 2 mois. Hein? 2 mois. Merci Nabil Loso. Vraiment, tout le monde a dit la prochaine émission. C'était Big Ntsumbu, le grand producteur sapeur. Dans le dressing, Nicolas, dans le dressing, tout le monde a gardé comme ça, tout le monde dit dressing vraiment. Dressing chambre, mon rapport à Bilamba quoi. Ok. Big Ntsumbu, merci. Merci beaucoup. Mbuta yo yo no pesa kasi. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Y'a mon bonhomme des fois pembe. Didier Masuki, Andy Chu, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et totalement. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Abidi Bibi. Tikunaga na zako ya biso. Tikunaga kilema tukindeko. Kutala na biso avis du public. Tikunaga ko kilema tukinde. Parce que le long ndeko eza nde fin. Parce que le long ndeko tokosepela. Yo mokope oyebi ndenge avis du public. Ebengaka ba musicien ba comédien. Ndeko comment Avis du public. Didier Masuki. Avis du public. Chez Didier Masuki. Avis du public. Didier Masuki. Avis du public.